Ngombele mi oyo topesa kabino basango olokota ya lingala bipa ebonso bozuli baku ya kolanda biso na ngonga o na pesi bino mbote tika to fongola ngo na ngambo ya Hotel Pullman pona ko ebisa bino ete wuta mokolo malobi moleki ya 7 novembre 2022 Hotel Pullman uta komi na Gombe e kobaki na koyamba likindo ya ba ministre ya santé ya mokili ya Afrika Ostra wape pai bazali kosangisa makanisi pona koyeba lolenge nini ya kobundisa boko Noya Sida tolanda ona Pauline Boyo na bokambe mia dokoto le Jean-Jacques Mbungani wazali bongo ministre ya santé publique hygiène et prévention de école Congo démocratique e bakina ko yambali kindo linene ya banganga mayele ba ba kolandela kamambi matali bokolongo no bwanzo totope réunion annuelle conjointe ya ba ministre ya santé ya communauté de développement ya Afrique australe SADC na bokuse e ye fungoma ki mokolo mo sala moko moleki tope lundi 7 novembre 2022 na Pullman hotel uta commune ya Gombe na ngo bo batena nzela likindo li bandeko bayeba koyeba na kosombiti nyama kanisi pona koyeba lolenge nini ya kobundisa bokono bwa VIH sida pe kolobela makambo ndenge na ndenge na boye toyoka secrétaire général AI ya santé dokoto lobodi ilonga oyo atombolaki mongongo pona kotalisa na bozindo litomba ya likindo liango na kati ekolo Congo démocratique yoka lokole ezali likita ya ba ministre ya santé pe ya VIH sida ya ba pays ya SADC association ya SADC oyo président de la République azali lelo président d'exercice ya SADC et tozui komzo ya koyamba ba ministre ya mboka mosusu ba haut fonctionnaire ka secrétaire général na ba directeur na bango tozali kosangisa makanisi na biso pona ko bundisa ba pasi nyonso ezali komonisa population pasi ezala okono ezala biloko lokwa ba inondation ezali ko bebisa bilanga ya population etc. Donc ba decision wana biso en tant que ba technicien to kosanga na mikolo misato to yangi yango mokolo ya minei ba ministre bazwi réunion a huis clos biso to kozala te sauf ngai moto nazali en tant que président ya ba fonctionnaire en exercice de pays panabiso nga na kosa ba décision to kokanga nga nde na ko même lango ba ministre et puis ba ministre bazui décision pour na bokolongo nu ya nzoto makambo mingi ezali kota ba passe mingi on va voir ça pour que population attention ya ba kambia mboka ya ba gouvernement ya SADC bisanga to soulager passe ya population. Na manso bo simbate, molulu moye mobanda ki mokolo mwa lundi 7 novembre e kwe ba bongo na kosuka mokolo ya vendredi 11 novembre 2022 se na ngambo ya Pullman Hotel uta komi na Gombe. Nasa mwansusu wasenge koye ba temo na mboka jirais kuwa mwako ngomba politike bengami esor de la republik ya beti lokole na tina ya maloba ya boko batata ya biko batata bakonzi ya biko lobi Afrika we balobi ete esenge ni ekolo Congo pe Rwanda kufande sika mwako pona kuluka kimia omonimo ekolo Congo demokratiki to landa ene lobeli ya Dedi Mujinga. Mwana mboka jireskuwa mokambi enguma mokonzi kisha sen nguma politike ebengami esor de la republika beti lokole pona maloba etata mokonzi we ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ona benga kibana mboka banso ezala ba opposition bazala bomoko pona kobundo ekolo nzambi banguna basi bakoti yokandenge alubaki pona ko defendre mabele ezali opposition te pouvoir de société civile te ezali kambo ya biso nyonso pambate soki mboka oyekei tozana mboka msusu tokosala politike te tozana mboka msusu tokotanga te tozana mboka msusu tokosala bilanga te yango wana fo kobatela mboka cohésion nationale mobilisation ya biso nyonso nde kosalaka mongunia akokoka biso te pamba te l'union fait la force nzoka nde mpona likambo etali masolo to mpe dialogue kotalaka lolenge bakambi ba ebikolo mosusu bya afrika bazali kosenga te ekolo Congo démocratique mpe ekolo Rwanda bayeba kotosa boyokani ya kenya mpe ya angola jeskua abakisaki na koloba ete akei na nations unies a dénoncé situation wana ndenge bayi komenase biso communauté internationale ekosala eloko te tokei na rwanda tosololi mpo te to trouve
trouver solution na est ya mboka oyo bako trouver solution te kasi mokonza mboka lobi toko kanga maboko te toko luka na diplomatie toko luka ngope na ba force militaire yango no moni biso essor de la république tozali mobiliser pona kotinda bilenge bakota armé pamba te soki effectif ya armé e ko makasi to bakisi ba moyens logistiques na financiers toko mona ke bitumba wana toko longa yango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Lisukuni liye tata mokonja sala ki mikolo mileki kino mo imalele za ekolo bomo mino kwa bana mboka pe boko ba yi politiki ya opposition bo sengi kwa yebate ba pandisanga juna televize lokole ya Congo basolo la ki elongo na boko ba yi opposition pe bana mboka tokobina yo dedi mushinga. Maloba ya tata mokonzi wa ekolo Congo Democratique Félix Antoine Tshisekedi Lumbwa ona alobaki moko mwa mitano molekite bana mboka bazabo moko pona kobunde ekolo nde salete mwana mboka Jerry Mbongo elisanga politiki ya DD Congo ya mwana mboka presse epenge abeta lokole na lolenge loye ambassadeur ya Uganda ifwa zonga ya Rwanda zongi ya biso pe azongi na mboka comme ça Félix akitisi ba corps likolo ya mesa ayebisa peuple congolais vérité nini ba sinya ki comme ça biso tokoza solution tokoyeba nini tokosala pona mboka na biso nzokande Adrien Malenga ya ICD yepe azonga ki simate yokandenge alubaki kotala bitumba oyo Rwanda na Uganda za komemela biso eza kosenga biloko misato eloko aliboso na lopoto balobi réveil patriotique urgent c'est-à-dire que ba congolaise nyonso na ba congolais et sika bazwayi bango totalement pona kobatela kobundela mabele ba koko na biso ya mibale alobi il faut l'unité de la classe politique autour de cette question d'agression bayi politique nyonso ezala biso ba résistant la muka ezala bande koso ki a union sacrée biso nyonso pona likambo etali agression ya mboka na biso toza na liloba moko nzoka ndi pona kobengana ntoma ya ekolo Uganda ye pe azonga na ekolo na bango bango babale Jerry Mbongo pe Adrien Malenga basukisaki na koloba ete principe ndeko Félix Tshilombo esengele kiasi atinda ba signo fort nde balobaka na lopoto epai ya population depuis 2020 toloba na ye kanga Vincent Karega wana kote na mutuki na vion zongisa na Rwanda soki lelo ba Rwanda bakoti ba récupérer Bunagana bakote na nzela nini ba Rwanda bakote na nzela Uganda nde bayoko kota Bunagana parce que frontière yangwane kangami Uganda na RDC lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana nasango mosusu basenge ko yebate mwana mboka Joseph Kongolo moko analyste politique abetu lokole pona tina ya likita ya COP 22 ona ezali ko salema nekolo Egypte pona ko sa biano pe kobundisa likambo etali mulunge ya mulunge na molongo tolanda mwana mboka Joseph Kongolo moko analyste politique ekolo Congo Democratique abetiki lokole moko mwa lelo pona likambo ya COP 27 ezali kosama kuna na ekolo Egypte wapepai mwana mboka abeti lokole na liloba ete ekolo Congo Democratique ezali ekolo ya kopesa biano na likambo etali mulunge ya molongo yoka ndenge alobaki. Depuis mokonzi ya mboka koma na bokonzi ya siliko telemisa oyo penza makoki ya RDC na koyeba na kobunda po na kobebisa mboka na kanisi ete mbala suka bazalaki na Kisangani michaki esika moko na Brésil na Indonésie na bamboka nyonso oyo ya sud po ete baza na liloba moko liboso ya ba oyo bazali kobebisa environnement ya mokili mobimba yango wana tomoni ete RDC lokola koti penza na ba groupe ya mikeo ya bato oyo bazali penza na parti munene ya ecosystème tokanisi ete ya solo mwa solution koki komona na tour oyo pe likambo ya mibale eza ete mabongisi yango ezali koleka na Afrique donc Afrique lelo aza na liloba oyo esengeli atelemisa likolo ya bato nyonso po ete bayoka oyo azali koloba pe basalela yango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango etali biyamba bosenge koyeba ete boyokani ya nzambe tope alliance ezali likambo oyo bapandisanga juna televize lokole ya Congo basololaki yango elongo na mosali na nzambe papi nyonso tolanda ye ndenge alobaki na elobeli ya Héritier Tubilandu.
Mokambi yamba ebengami moseyon cité de lumière mosel na nzambe papi nyonso azalaki na masolo elongo na bapandi sango wa pepai batuna kiye motuna koyeba soki boyoka ni na nzambe tope alliance za nini toyoka lokole vraiment ba na nzambe bazaliki deni pendant 8 jours toute une semaine teme zalaki a cause alliance alliance za nini alliance za nini ndeka omonaka papa na mama balingani abalani asali alliance. Mais autrement, il y a une alliance dans Zambé. C'est-à-dire que Zambé est un peu comme ça. Nous sommes tous les Zambé. Zambé est un peu comme ça. Alors, il y a une alliance. Il y a une alliance. Tout ça, il y a une alliance. Quand Zambé est un peu comme ça, il y a une alliance. Il y a une alliance pour promettre. Il y a une alliance. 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 Ce qu'on a fait pour nous, maintenant, par y a moutou. Il faut y aller par y a sacrifié le repos de Nzamba. C'est-à-dire, Nzamba, c'est la super mona. Est-ce que moutou a l'ingina? Est-ce que moutou a retourné dans la malam? Et dans ce cas, il faut maintenant une alliance à moutou dans Nzamba. C'est la peine de la succession. C'est-à-dire, à temps où y a beaucoup, à temps où vous allez, c'est-à-dire, il n'y a pas de simana, il faut continuer, nous allons. Nzokande pona mayemazali ko lekomonele mo ekolo Congo démocratique mosali na nzambe papi nyonso akanisi boni yoka lokole par na biso lokola basali nzambe za seulement na liboso bon de nzambe pour rappeler nzambe ba promesse na ye pour mboka oyo oyebi mama mboka oyo soki mboka nzambe te keto zate parce que bitumba tozo e papa voisin na biso de part et d'autre za passe et lokola alliance nzambe za Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tokende na komina njili mingi penza na route se kumavu wape pai bana ya ngambwe na bazali kolela upinzo ni na miso upambate njela na bango esili kokabwa na bitenzi mi bale talati na tango bamona ki kamera ya journal televizio Lokole ya Congo bakanga ki monokote baluba kiboi. Ekolo Congo démocratique mingi penza ne ngumba mokonzi Kinshasa eleko yetu zali na yango ya mbula mikolo miye mbula kobeta ka mikolo miso toyebite soki bana mboka be bazwa mibisika biye mai matonda ka bibenga pe makamu masusu bakosuka wapi mbule utaki kobeta bisika biike mai lokola bibale pe makama masusu masala maki tika toyebisa bino te mbula ya mibale e nokaki yango pe etiki bilembo bia yango bipai na bipai tolobi boye pamba te na komini ya Kisesu mingi penza nzela ya Sekomav na nzela ye bazaki kobongisa mikomi leki soki okei kuna sikoyo kondima teke tozali ngumba mokonzi Kinshasa oyo babengaka yango Kin Label lelo oyo nzela e na ekaboli bana mboka basusu batikali ngambo mosusu pe basusu batikali na ngambo susu pamba te nzela ya Sekomav ekabwani ubiteni bibale banda kwekei biloko bibebi ya esengo ezalete ata komoto moko aweite ya solo.